Tosala eza yango ya salite, bato balanda yango mingi, bato bakomi nyana neti bateatre lokola teatre moto lokola konzo na komi na biso bakotala yango te. Olata bien te, oya place bato baza général alobaka Nzambe no alingaka salite te. Kati ya bandako na bino, na babiro, partout oyo bozwi occasion. Nayaki mpona alakisa bato ke bato mosusu baomono na scène na kilote na teni ya scène, aomono nde na réalité mpe ozala bongo. Donc lelo nayaki nde boye mpona explike bango, naye na explike bango ke te, bato baaka libanda na banonso oyo aka na relation na poto te, oza motu te. Bino bowana ndeko na poto te, oa mpe na relation na poto te, so ofime kwani. Naza besoin nanu bosabone, osabone, bomati nga minute. Soki osabone na 2 minutes, soki osabone na komi na 3 minutes. Selon mwana classe, soki oza ndeko na poto te, soki ovivre te te, ovivre te. Po moto abunda na kina ndenge ne mpe azwa possibilité na ndenge. Après suka nango balukaki poto. Tozala, tozali mpe tokozalaka kaka. Oyo so obanda no mosala liboso na ngai te, malko obimi liboso na ngai, donc nandimi kaka napesa oka pouvoir. Naza besoin nanu bosabone, osabone, bomati nga minute. Soki osabone na 2 minutes, soki osabone na komi na 3 minutes. Mosusu ndeti nga nde naboyi, nga asaka théâtre te mpo na succès, succès ya mbongo te. Nga aliaka mbongo ya art, donc soki oza na succès me oliaka no mbongo. Tozala, tozali mpe tokozalaka kaka. Tosala eza yango ya salite, bato balanda yango mingi, bato bakomi nyana neti bateatre lokola teatre ya moto lokola konzo na komi na biso bakotala yango te. Biso toujours nde tomesana koloba e epa na biso, tozala, tozali mpe tokozalaka kaka. Kati ya bandako na bino, na babiro, partout oyo bozwi occasion ya kolanda La Kinoise miso ya aigle, naza besoin nanu bosabone, osabone, bomati nga minute. Soki osabone na 2 minutes, soki osabone na komi na 3 minutes. Mbote, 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 mbote na balandi nyonso bamesa kolanda Toza TV. Biso tozala, toza mpe tokozala kaka na kati ya babiro na bino, ya bandako na bino, na bapoche mpe ti tozali. Vraiment nasepelaka na bino mingi parce que bosepelisa La Kinoise miso ya aigle, parce que boza kosabone, bozosala bapartage ya baémission, pourquoi pas bozo boaime, parce que etalaka ti heure nyonso tozosepelisa bino na bamasolo ebele. Kaka ndenge nalobaka, soki naye na standard, seke naza na invité pembeni na ngai, mais soki naye na masolo oyo etali bapapa, seke na nga moko ti masolo etali bamama, seke na nga moko. Mais standard nazalaka toujours na bainvité pembeni na nga. Na yango nazosenga na régie bafongolela nga pour ke balandi nyonso Toza TV bayeba soki nayambi nani na kati ya émission na nga standard ya mokolo ya lelo. Na yango soki mpe napesi mbote, eza nango péché te ti Kaka nde tomesana kosepelisa bino, tokobanda toujours kosepelisa bino na kati ya baplateau na biso, na basorte nyonso ya émission na nga. Mais lelo babi bozape te, bozala toujours se connecté, bolongwalongwa te, parce que masolo nde eyindi na kati ya Toza TV. Biso tomesana toujours kosepelisa bino ti, biso tomesana toujours kosala bino baplaisir esika ezwamaka bino. Ya biso balobi ya biso bo babombaka yango na kati ya bapoche te, parce que tovibraka. Soki tovibre, esengaka toujours bose connecte mpo bolanda La Kinoise miso ya aigle. Par là, avant nayamba bainvité na nga, kaka nde na mesana kopesa programme ya chaîne na biso Toza TV. Na kati ya Toza TV topesaka traitement ya bapapa, topesaka traitement ya bamama, mpe tosalaka débat ya basujet ebele. Toyambaka basorte nyonso ya bainvité. Oyo ngai naza na besoin ya promotion, naza na besoin bolobela masolo na nga, yaka contacte biso na kati ya émission Toza ya kati ya chaîne Toza TV. Tokozangisa te ya kolobela promotion ya biloko na yo. Na yango nazosenga na régie bobalance ti mpo esala mwa bien, balandi nyonso bayeba na kodécouvrir bainvité toza na bango awa. Yango na profite kopesa bango mbote. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour maman Merve. Ede ngai no bo excuse ngai, nalongola masque. Yango nangi naloba, ozo okima ngai na bandi corona. Te, balobi faut komibatela, komibatela, donc surtout na bamaladi oyo, maladi eyali, faut komibatela. Bon, nabandela lisusu bonjour, bonjour na balandi nyonso baolanda Toza Télévision. Toza Télévision lelo, nga mpe mwana classe, artiste et comédien, leader ya groupe Ndanu la référence. Donc naza sikoyo wana na minute nga mpe naye napesela na kati ya Toza Télévision. Ok, merci beaucoup. Naza sur balandi nyonso Toza TV, bayebi déjà kodécouvrir nani oyo toyambi na kati ya plateau na biso ya standard. Na mokolo ya lelo toyambi leader babi mwana classe. Ah, nga kasi leader lelo kobeta bateni, mais na kamwe, malgré tosali ka noir blanc, mais na bouleur comme si Toza biso nyonso kaka na corbeau ti. Eh, omo te nga de partir ya ndako da nalataki mpo nayebeke lelo mwana classe oyela biso coupe, mais Te, coupe elingaki eya. Bon, nalingaka nakoloba ndeni lelo mpena etamboli nde natambolaki, nayaki mpo nalakisa bato ke bato mosusu baomono na scène na culotte na tenue ya scène, aobulo nde na réalité mpe ozala bongo. Yango lelo nayaki nde boye mpo na expliquer bango, naye na expliquer bango ke te, bato bazalaka libanda na banon. So oyo aka na relation na poto te, oza mutu te. Oh, bino bwana ndeko na poto te, oa mpe na relation na poto te, so ovivre mpo ani? Luka moyen ozwa barelation, osala ke okóma ndenge bango baninga mosusu bakomi. Nga batindelaka nga bakolie yaka. Eh, ve na nga Joni Komobiala atindelaka nga mpena bilamba. Eh, donc aza na Turquie wana, asalaka mpena koli mwana classe. Yango wana, yango moino funa alataka kaka bien. Donc selon mwana classe, soki oza ndeko na poto te, soki ovivre te te, ovivre te. Po motu abunda na kini na ndenge ne mpe azwa possibilité na ndenge na ye. Après suka nango alukaki epoto. Yango nde makambo ya bilo na Toza TV. Toyambi nde mwana classe, eh? O nayebi naozwa o nakozwa nakozwa kala mingi te, parce que tokende tomemama moko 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 mpo masolo ngo eke kitoko kwa. Eh, babilo oyo toyambi mwana classe, eh, mwana, ah, quelque part porte parole ya Ya leader Gemerose, eh, Gemerose garçon wana napesi mbote esika aza. Mon président ayebisaka nga abi ke nous pouvons tout perdre, elamba ekobeba, baosokola baoso présent. Présence. Olata bien to oya place bato baza. Gemerose alobaka Nzambe no alingaka saleté te. Oyebi yango, Nzambe alingaka saleté te. Ti oyoka baloba na Luc chapitre 4, babi esika moko mbaye misato basangani, Nzambe aza. Ese Nzambe ayaka na Nzambe ala saleté? Siko po ani yoko oya place ya bato baza saleté? Mona classe nga boma référence apesi na ndenge akeli Nzambe ebalani nango te, mais tosala ni tondimaka. Présence, leader na nga alobaka eyaka likambo ya présence, réputation mpe tobatela. Nous pouvons tout perdre, mais gardons toujours notre réputation. Tobebisa elamba, baosomba mosusu. Lekisa biloko, mungu babakisa mai, mungu wana ekoka kaka emesana. Mais sikoyo réputation so ebebi, baosomba yango te. Ok, merci beaucoup. Oyaki yo moko te, topase mpe maloba na ngambu kuna. Papa na biso se présente mwa nkombo, esala mwa bien quoi. Bonjour, merci pour la parole. Ngai Kode Kobanza, Ligue des femmes, hein, garçon swag. Naza pembeni ya mwana classe apesaka makambo. Bato nyonso mbote na bino. Président Tobeskile, Scobar Lokadi, Scobar Lokadi, président Patrick Masobe, Likofi ya Mwamba, Kodekini yeyo, garçon swag, mbote. Ok, merci beaucoup mwana classe. Eh, masolo nini omemeli biso lelo? Bon, lelo mpena nde natambolaki kaka nde nayebisaki na abike, eh, banani baluba baloba ale moko kobanga monene ya fufu te, po ata na mungu ekosila. Eh, komona no mpasi te. Lelo mpe nayaki, nayelaki tout le monde, mpo nga nde na boye naza un contre tous. Siko natuna nano, eh, obangaka bato te mpo ani? Oh, na obanga nde nini? Nga motu nayebi babi mwana soso avimbi na nzungu seke mama ni aza nse. Nga nayebi ke na makasi na kwe moko boye, motu abomba nga makasi, place oyo nakota bango nao bakota te. Donc na makasi kosala kublaki te. Mais oyebi ke ata ozobeta bato baza na nsima no ya mike mike, mais il faut respect na baleader bao babanda. Oh, mais moto abanda mosala liboso na yo. Oh, nandimaka bango bao babanda liboso na ngai, nandimaka bango, mais baza nde ebele te. Baoyo mpe bato oza na bango, tobanda na bango boyo. So obanda no mosala liboso na ngai te, malgré obimi liboso na ngai, donc nandima kaka, napesa kaka pouvoir. Ok, merci beaucoup. Répondre sikoyo na question na ngai: nini omemeli biso na mokolo ya lelo? Lelo na yango wana na répondaki yo na abi ke lelo nayaki mpena mpo nalobela baoyo nyonso tu baza koluka bainventer makambo na monde ya comédie, na monde ya art. Monde ya art nde eza wana, eza nini? Tika, excuse nga, natala na caméra mpona expliquer bango. Moni monde ya art ya nini, eh? Bino bato bootala nga, bacomédien bowana bapale, monde ya art ya nini? Monde ya art, eloko ya liboso fo koyeba kozala respect. So yo orespecte te, yo ozela barespecte yo ndeni? Yo bangaka bapapa baninga to olinga babango pwani? Oh, yo ndongo oza wana, yo moko na kati no oyebi te ke oyo wana aza mokolo na nga. So yo ozozela ngai na yo alobaki yo oza mokolo na nga mpo ya nini? Lelo nayaki na boule mpona meko expliquer bato. Ngai nayebi ke na monde ya art nde eza wana leader oyo. Est-ce bino na mboka na biso, leader oyo aleki baleader nyonso na Congo na monde ya théâtre eyaka Kikedi. Si si, eza ya solo. Ok, tokei, tokei. Zorobabel, donc pai santu, bacoup de chapeau esika ozali. Balobi rénové groupe théâtral, rénové Kikedi likolo toujours. Donc eyaka Kikedi, moto aleki bato tout. Nga moko no nde na boye, carrière na nga eza mwa mozindo, parce que nga abandi théâtre na 2004. Eya na moto mosusu abandi ne théâtre na 2011, bu papapapapapa aki asali mwa babisasa moko boye, akangami na bave moko boye, bapesi ye mwa gaz. Lelo alingi abandi okisiama mpe na TV, abandi oleka mpe na bainternet, aolobaloba. Nga bato ya bongo nde nalingaka bango esu te. Mais sikoyo oza zuwa na bango mpo na nini? Parce que mutu nyonso soki omata azalaka lolendo na succès na ye. Te, Bible ezoloba na biso. Ntango naokenda na babible na lopesi oloba verset Apocalypse chapitre 4 verset 8, eloba: "L'humilité procède la gloire." Komikitisa eleki nyonso. Yo mikitisaka te. Yo loko ozwi mwa succès, fo omata mapeko, mitiake yo oza likolo. Baoyo baleki yo bazali e na moto mosusu. Ndeti nga nde naboyi, nga asaka théâtre te mpo na succès. Succès ya mbongo te. Nga aliaka mbongo ya art to mosusu. Yo oza na succès mais oliaka no mbongo te. To mosusu mpe théâtre osalaka eza yango ya saleté, bato balanda yango mingi, bato bakomini wana. Ndeti bathéâtre lokola théâtre ya motu lokola Konzo na komini na biso, bakotala yango te. Mpo yo otia nini, mégaphone, ogangi bato ya Ndanu eka nde nalandako Ndanu, bolanda Konzo te, mwa batala eza te. Te, eza bongo te. Nga nao na quartier na nga, na quartier na nga nao bayokaka nga. Quartier na nga pena bana Ndanu tout partout dans le monde, partout, partout, partout boza oyo nyonso to olanda émission oyo, nalingaka so olandi émission, commente, olobi mpenaki naza mwana Ndanu. Commente, bwaka bafleur, mpo nga na odefendre kaka quartier na nga. Eya na baartiste mosusu abima lelo mpo bato bakoma ondimaki senso oyebi mpo bina fila andimaki.